Bonjour papa. Bonjour. Nga nazalaka na Johannesburg. Nataki biloko na ngai na Times Square FBT. Neki na ngai natitaki po ya récupérer yango azoyeba na adresse te na bisaki ezela type mokolo nga moko na koya. Ntango na ye bungaki ayebi adresse te ngai natuna soki biloko na ngai déjà tokoyoka code parce que a epa na biso na FBT tozwa code na yo epa na biso a assuré que tes histoires sont bien assurées et protection et rapidité. Ce qui code non na zui kozwa. Puis awa na FBT na Kinshasa toza musika te. Toza na A40 avenue Victoire. En face na Bibi Play. En diagonale na salle de fête la Grâce. Ça veut dire que ce que vous limité, au côté au monde Bibi Play, en face il y a Bibi Play, au monde attendu national de banda FP. Donc code non sur PC, sur PC hors de votre. Est-ce que chef, le quoi on a si on a l'Afrique du Sud mobimba. Est-ce que agence c'est celui qui a dans Johannesburg? Non. À part Johannesburg, toi na Pretoria, toi na Cape Town. OK. À part Afrique du Sud, kuna tindaka tozwaka pe. Ça veut dire que ndembo ozonga. Osomba ba colline na yo biloko na awa. Afungwa na ngai ba makayabu na ngai. Il pose la frais parce que biso toi na ba rotation ba vol presque chaque jour. Ça veut dire que biloko awa et to tindango et kei kuna yo récupérer soit to tinda pe awa besi. Na part en Afrique du Sud, toza pe na Benin. Na Benin to yamba kaka mais to tinda. To se poser na ba na Benin, par exemple to tinda biloko na ba mode FPT, ba kozongo en sécurité et puis na rapidité. Bosukika en Afrique. Pour l'instant, nous avons des pays pour l'Afrique et à la langue, je crois que pour Fungola, horizon. Ok. FBT ezaka kanangola? Non, papa. FBT ezaka kanangola te. Tous en Afrique du Sud, tous en Angola, tous en Nigeria, tous en Benin, tous en France, tous en Angleterre, précisément en Londres, tous en Penangwazo. Donc, mboka na nyonso, tutindaka pe tozwaka. FPT Misalande FPT Gazinzo Emisengwe. Ah oui, très chers internautes de partout où vous êtes, Balandi FK Télévision, et Yemoko Mamafa, autrement dit Général Major La Donia, mot d'ordre Jeffanga Rando Balobi, moi si Ambéji quoi. Waouh, boya asa mokili na ye kande na baki tokolanda ba artiste bisika nyonso bazali tokoya na bango na FK Télévision po bino bafani na biso bolingaka bongo bolukaka ba artiste bo solola awa lelo nazanga moko te na kati ya plateau nanga na yambeli bino moko ya ba vedettes na bino bolingaka trop bolingaka tellement mama ni mama ya théâtre mama epela moto. Donc, tozana awa lelo to solola na mama epela bokoyoka ye pa koyoka bino envers ba message boko koma ba commentaire boko sala par rapport na ye akoyano la pe bino na émission ya mbalasima nazanga moko te soki fisto dinanga akoki kofungola invité na ngai poto kota na kati ya lisolo na biso na mikolo ya lelo. Ah oui, on est là. Bonjour maman epela moto Ochiji. Bonjour Fatou Kayembe. Autrement dit, maman Mbouji Ndeni. Mbouji Ndeni. Ah, oui, bah. Maman epela kolibele, na ebiti eloko nini esali ke maman epela amonana te mikolo ebele. Maman epela amonana te po azana na ta ya naissance leka biso na hôpital. Nazalaki sur l'hôpital, nazalaki na HG na kende sur hôpital mosusu. C'est que c'est là mon vraiment temps ezosenga les autres repos ebele po tozonga marche. Temps ezosenga repos mama epela aleki na mwa ba opération ebele mama epela aleki na ba malade ebele mama epela émission na biso tozosala titre nango 100% vérité okota la caméra na biso oyebisi ba fan na yo que tu jures ya olobaka ka vérité. Ah, bon, on va faire des vérité pour les arabisons et toi, tu vas la vérité, la prophète pour le Dominique, tu vas pas de la section du Lobanza, mais la Kimia, il faut le la vérité, vérité ça bien. Donc l'émission où il y a vérité surface en tout cas c'est pas non, il y a vérité ça que non, et puis la zaki malade. Merci ma femme. Dans mon sous le lot, dans mon qui autant la zaka malade, c'est un basso.
maman ayo pena nde moto yaka pena na ntina ndako ovandeli nga na se aloba bandi kobenga bamasumu bandi kosala reportage bandi kopanza kepela obela tuka merci na service na nzambe apambola yo télévision yango emata likolo na emata na likolo mpo malamu osala mpe fo topesako bamerci to reconnaître aka yo mama fa donc mama fa toyaki kotala ngai ntango na azali na mbasu ayetala nga so sikoyo mbasu wana ezwaki nga batango bino nyonso to bolandaki nalongwaki na ndako nake na hôpital ya prophète kondo ya liloba mama Olive Lembe Kabila mama nzomama mama des opprimés mama Ria te alandi na place nazalaki na hôpital ya Matete na Mandina amemi nga ntina HG na hôpital oyo bato mosusu lelo bao kaka HG me bao kokontakte bangi epela yo boza na chance makasi nga biye naza mwana nzambe c'est pour cela nzambe avisitaka nga trop donc mama Olive azwi nga amemi na hôpital oyo eza sure en tout cas bolandaki merci mingi na mama Olive Lembe Kabila mpo alembaki na kosala te mais ndenge nazalaki nga wana nazali na maladi fale na banda na opération avant mbaso ya kotala mbaso ye nde kolia liboso ya opération donc ezalaki na opération mama epela azalaki na mbasu oyo bino nyonso bomonaki lelo tokomekana kobeta lisolo ya bambasu ya mama epela parce que nayebi te oyo so eza 6e mbasu soki eza 7e mbasu mama epela koyoka bato balobake bambasu wana eza bamaladi moko boye babwakela yango bato mingi bato bakana baproblème na baninga mosusu olinga mobali ya bato mosusu defani yango ya bato elongi esalaka epela mbasu ekendaka ezongaka bon nayebi te mpo libanga bida babambaka na manga kotela bato nyonso tu baza na bahoskope osala bato mabe te fatu yo nayebi lelo te nayebi fatu ani nzoto mikie fatu kitoko lero wana ozokenda classe nakomi sasa na ndolo okeke oyekola aviation donc nayebi yo makala lero wana oyekola okokoma hotesse ya bacassette donc tobandi ensemble toza mpena ami oyo tobandi toyini mpena na masuwa moko tobini boye nde tomayini biso polulu vie de loin bajani bapo donc bavrai nzonzingere le wana fatolo te quoi fatolo te matama oyo te fatu minière tali fatu komisi donc fatu komeme bokima ne mbango mais ta lelo donc aleki nanga nazala monene liboso na ye seke nzambe azosala kaka donc eza bamitema mabe moko bato bazala nango moto akoyina okaka po olati bien moto akoyina okaka po olobaka bien moto akoyina okaka pamba donc oyo eza 3e fois soki ezalaka te nazala na likambo ya moto to nasalaka moto mabe to nayibaka to nazwaka mibali ya bato nde nasi nakota na morke epuis yo lokola oza wana bonde bosi bokundanga kaka mais moto ayembenga tambola mosu toza bana nzambe oyo totambola toza na droiti oyo bato bayokaka na oyo bato bamonaka eza oyo mosu tovivaka te mosu toza na oyo tovivaka eza baserie mosusu na badiscipline mosusu motu bayebi so ondima te wana epela moto asala discipline ondima te donc soki ntango nyonso tolongaka bango mpo toza ya nzambe mama epela ntango nyonso bolongaka bango mpo boza ya nzambe epela combien d'années na carrière na yo parce que epela aza ya lelo te 32 ans de carrière maman epela 32 ans c'est vraiment beaucoup moins na 32 ans aza femme mariée aza homme marié aza donc déjà maman epela 32 ans de carrière nini oyo yo ozwi na kati ya mosala oyo koki kobeta toloke ngai epela na 32 ans de carrière nanga naza na boye mafa 32 ans de carrière naza na eloko te mais naza na honneur naza na valeur ya liboso ya nzambe nano naza na biloko ebele epuis na miso ya bato bayebi epela omoni na kongo mpo ofandisa kombo eza wandisaka te mais biso epela tovandisa kombo na monde bayebi epela partout maman epela la femme là qui parle français il parle comme ça donc moi so ayaki na français débordé waki na français comique na théâtre ezaki maman epela na théâtre populaire français eza olomongo pas tellement oyo maman epela alobaki yango moi basi nyonso toke bacomédien mosusu bakomokotisa bagenre français oyo naza nango ya motuya ezali koyebana nano na mama présidente mama Olive Lembe Kabila mama nzomama donc maman présidente première dame honoraire ouais première dame honoraire donc mama nzomama nayebi ayebi nga na kombo nanga epela
ezili kwa motuya na mokili ase oyo po mama mère bongo ayeba yo a forcer nature te batoza ebele bamosusu ayebi bango te amatisanga baavion asalisanga batournement moko boye oyo nasatande nango mpe na vie mais na kati ya art nde nazomona na 2011 mama Olive Lembe amatisanga avion mpona okende na Bukavu. On est à Bukavu, la troisième journée mondiale et non la violence à la femme. Donc ils ont des limites. Donc on est Rwanda et pas dans les salons bien, c'est le bon à soi. Dans un mois qui est dans un monde où il y a un carré de nuit, il y a chaque monde pas nous na kingabwa, na kingabwa bayi moi un carré mo ya mukibu. On a zui à kolekeza ba valeur ya koyeba na monde monima. Bayi bangai pina koyeba nzambe oya solo pona ngai na moni leki motu ya koleka nyonso ya mokili eleki motu ya koleka nyonso ya mokili mama epela lobi esalaka ye bien lelo azwa occasion ya koyebana na première dame honoraire onga na bengaka mamour mama ni mama Olive Lembe Kabila la femme na biti bakombo obenga esila po motema bakombo ezali eleki ebele nyonso ya ye ye faut obenga bakombo na po abongi nango moni to abongi na lokumu ye ba bongi na ba valeur wana aza mama moko mpona ngai donc aza trésor caché kati na ngai pardon mama epela na ozongaka na kote ya mama Olive lelo oyo tozomona ba mort ya ba comédien bazokufa et après et obimake oh maman Olive asalaki boye bozomona te ke bino ba comédien bozokitisa valeur ya mama wana bozosambwisa mama wana tandis que ba misusu tozoyoka bazokendaka ba église na bangiringiri bazokendaka ba bikota bazosabo metango ozwa maladi na yo ozwi pasi na yo allez na mutu ya mama momoni te ke malamu oyo azosala bino nze bino bozongisela ye bolamu te bon mawana baye baza kokende na baeglise wana eza pasi po kote baokende eza échec alors na makambo boki kosala bokokisa mama lisoni te po Olive honneur nango eza pasi po makambo na mikie wana ekekitisa ye valeur aza mama oyo ngala yosaka mokili bacomprendre ke na temps de Jésus na temps de Jésus ntango Yesu avant botama tomonaki nzambe asalaki choix ya kokonda mwasi moko boye mwasi yango ezalaki Mama Marie na ntango wana aponaki Mama Marie apesi mobali moko Joseph Marie Magdala mère de Jésus sasa ezali Marie Magdala mère de Jésus ezali Marie Magdala na Marie Magdala lebaka po mama bibenga noto donc Marie mère de Jésus na mobali na ezaki Joseph na ton na biso nzambe pas asalaki choix okona biso Marie Olive Lembe mwasi après papa Joseph est-ce que bozo comprendre te nayebi ke baphilosophie bozo ebele bokitana na profondeur bomonaki eza choix ya nzambe ti nzambe aponaki mama Marie Olive Lembe azala mama na biso po asatisfaire biso abikisa biso aide biso aponamai na nzambe ocomprendre donc bato bazoki kosala mabe to ndenge biso bakomele tozokufa ebele mama Olive wasala bongo mama Olive aponama biso te bato poni mpe biso te bato tindaka ye asala yango na force te moto moko aforcaka eza te asala yango volontairement na ndenge Yesu alobaki linga moninga lokozo komilinga bolingo ya kozongisa te amoki aza mama oyo balingaka bato ebele soki olingo yeba yedefoka ya parti ya voix na voix ya doux donc mwasi aza na voix douce en tout cas fois azaka bongo loka mama Olive Lembe Kabila mama nzio maman que je salue maman Angèle Kanam, je salue Dafeza, je salue Sylvie Bongo, Nabo Sanité, Major Guillaume, Papa Dani, Bilonio Sanapesi, Bilo Bambote. Tous continuer na Mama Epela, balobi 32 ans de pouvoir na kati ya théâtre. Otangi okoka kotanga siko yebisa biso eloko nini shoka Epela. Soka fandi bakoma baponi na salle de salon. Toyeba pena eloko wana po msusu bato baya sima bakima. Non, bato bakima monte bato bayanga eloko shoka na théâtre ezati. Bande ko suni bazokufa. Na ndenge bandeko na biso ba famille ba olia biso kaka po
tokufa tosila donc yango ndenge olobi choquant mais dans tout ça théâtre choquant te mpo nalingaki yango eza na makila donc nakokima ngo wapi eya kaka ekoya kaka me balobi mama epele alobi ke maladi na ye bambasuni ezowuta na bato ya théâtre toyebi te na théâtre yango bokoma nde kosala théâtre ya kobwakela na maladi to bosalaka théâtre ya théâtre bon ntango mpe tobanda théâtre na yo bambasu ezalaka toyebi yebi lokola epela bien yebi yango voilà donc ntango wana bambasu ezalaki te sikoyo lokola tokoma ebele lokola tobiso waka ebangilangi bale osambo moko boye kokende koluka koma lokola epela sikomoni bamakambo ekoma comprendre mais sans wana na ndenge nga nasalela mosala nanga oyo nyonso akobwakaka mbasu ayeba to eza retour ya expéditeur donc ti ezobwa kaka ezozongela opoussière wana nde tobwakaka poussière ya moto so okolifa ezwa ye donc eza échec neti batika donc totika mosala en 32 ans de pouvoir eza elengi mpona ngai kaka te na ofete yango ça fait ça minene na éviter mais ba moyen les ngai mais non ça fait tata en esprit voilà déjà c'est une façon ya epela koboka déjà ba SOS que non azolinga préparer 32 ans de pouvoir na kata monde de théâtre epela o chichi on a bengaka nzambe nzambe na bango epela na yebi comment obandaki kozala na Chiko Pululu azalaki leki master tout onayo koyoka liwa ya Chiko Pululu ozwaki yango ndenge nini liwa ya Chiko Pululu nazwaki yango échec po esalaki nga mpasi ya makasi kokitaka mbeto telefone esone epela oyo akufungaki na ndeni akufa ndeni po nga nakotaki nanga na butu lokola nalalaki nautaki nauti na wapon donc nalalaki avant nalamuki apres na ndenge wana na bino lokita nakoti na bouche to na bini na apele moto abengani nayebisanga na solo est ce que pour la famille na biso akufi na bengi moto mosusu nayebenga siko papa makaya papa mopaya akonfirme nga atindi nga numero ya moto azali na telefone naye nabengi numero ya Pululu nazwimba moko paster nayebisinga mpula kufi donc les jours wana natambola Congo à 5 ans d'attente et puis na riska vie otambola na moto natambola banda na tourne naketi mimoza kota azali kovanda mimoza te ipene kota koma ipene te na tourne nazongi su rompo ngaba après nazongi susu même nzela na moto donc ezalaki risque mais namona risque wana te natalaki monstre da Pululu Chiko Lungu Jacques esalenga mpasi po Pululu azalaki akozala na voyage basi bakendaki mais tellement babi kaka ke généraux aza na soldat abunda makasi baobenganga baotindelanga mbongo nalandi bango na voyage epuis tocontinue voyage azalaki epa nanga azalaki lisu nanga moko Chiko Pululu azalaki lisu nanga moko azalaki camarade moko tovoyageaki na ye tokenda voyage moko bakomete ebele ndema biso producteur onaye tokendaka Angola tokendaka ebele plus de 20 quelque bato nyonso bazonga totikala na sango liwa papa na ye papa na ye na mbango totikali biso mbale basejour enge sila siko moninga bisanga liwa boza bino mbale ali ozonga kisasa yakende boye nayebi jamais nakosala yango donc nakokompagne ti na matanga bafungi basejour esili bavise esili nango mpe mais matanga mpe esili tokundi papa na ye tolongo lubango tozongi susu na lwanda tobimaka kisasa donc oyo tomona na nzela ezalaki kaka grâce à Dieu epuis bolingo wana nde yango wana oyo tozosenga bato bazala nango kwa kozala na bolingo ya sentiment te ya mbebo te bolingo vrai l'amour bolingo vrai l'amour epela ça fait mal Pululu Chiko akufi je ne pense pas que esali biso 3 ou 4 mois itutu kitomina mais c'est bio moi maternelle aeshuaka te tolali na ntongo moko tolamuki balobi Dadi Dikambala akei okaki yango sondeni parce que on dirait bomesali na bino na bamawa yango to ndenge nini bamesana na eloko bapasi te fatuka yebi bamesana na eloko bapasi te bamesana na bilengi papa bio asali eloko oyo ye asali yango te eza vraiment ndenge nzambe asalaki programme na ye mpo likambo aliwa fatu so tocomprendre ngo na bomoto twandoyoka toujours pasi mais faut tomema yango na profondeur ya nzambe yesu abaki na kokufa na oseko na 3e jour bato bandimaki yango te meme ntongo akufaki baye koseka bamongi non normal yesu akufi bongo biso comprendre donc liwa ata obomi na yango ayeba ye po okufa
comme ils ont passage obligé, tout le monde va passer par là. Pour na business ngam na sambela nzambe na comme na posa na kufa na mona elenga tata. Ndi na pasi ko kufa ko zanga ko mona tata et tata e ba ko wana ndiza pasi. Donc ezaki lo mo ya pasi o papa bi asaki dadi kitambala. Dadi kitambala akufi ngai na une opération. Deuxième bord. Opération ya nyom ya munene oyo na hôpital nazaki kaka mama nzo mama livre oyo bozoyo kana oloba komone Ernest mama motema malamu mama Maria asali ke na hôpital na AGJ bakoki te kobenda ngai nyongo alongo na hôpital AGJ oyo ba indien cher atininga na oya na hôpital présidentiel na kati ya oya président Boye hôpital ya na se donc nazokende kuna donc na tidali ya kufi na opération nayebi ke bato mingi bamonenga na matanga te po nazali nano na pota fraîche bandeko nanga mpe balobi te mama afanda nano oza na pasi toyebi ke oza na pasi na motema oza na pasi na nzoto toboyi toya kozwa susu problème likolo na vanda na ndako nde navandaki na ndako mpona ozalaki na opération na bolingo mama Olive Lengi moto asali ke nao naleka su na opération wana en tout cas mama Olive nzambe na ngai nazosenga na nzambe soki mokolo nyonso tuli olalaka boyi otani na ntongo miso ya nzambe ezalaka kotala ndenge ezolala nzambe abatela apesa oyo ya mingi ya koleka oyo eleki bomoi ya seko eza te nzambe ayeba yo. Ah oui, nzambe ayeba mama Olive balobi bato oyo bakitanaki na Jésus na nzela apesaki bango lobiko ebele bakendaki me moko azongaki mpona kopesa témoignage parce que akokaki kosupporte bolamu wana nzambe asalelaki ete bocomprendre epela miome epela kuta na bamalade ebele mais grâce ya mama Olive Lembe lelo tomoni tovandi suna epela boyokaki basango epanzanaki mama epela kufi nga kutu nazala déranger d'une façon okokoza na ide te babenganga na ba 3 heures mafa makamni tozoyoka mama epela kufi mama epela parce que elle était vraiment souffrante ma epela auti na malade ya makasi lelo so tovandi na epela boye premièrement eza bolamu ya nzambe et puis deuxièmement ezali grâce ya mama Olive Lembe donc eza te ke bato baadoraka ye mais bapesaka témoignage na makambo oyo asalaka. Maman epela on dirait matanga ya Dadi Bikambala osabotaki yango nanu toyoki yo Dadi a été négligé bakipaki ye te boye ti toyokokaka ye Dadi akufi mais nayebi te est-ce que Dadi azalaki vraiment négligé? Dadi azalaki négligé te moni nakobala suka na témoignage ya mama Olive Lembe po mama wana azosala makambo mosusu bato baoyeba te. C'est pour cela moi je peux comprendre les athées. A futali de ambon a benga ko mundele mo apasa protocole pour traiter Dadi. Maman Olive Lembe Kabila. Asala kiam. Juto zana kinga kati. Asiminga bi pour savoir la savoir maman. Abi na bi mutaka na opération abi savoir ba si opération so ba si opération comme bien. Na koyamba yo to kuta. Po mba bozo to kuta na yona. Bana odongola na hôpital ti na simbeli masko kuta na te. Tout le monde a été, tout le monde a été à la Kingakati. Tout le monde a été Dadi, météo, il y a papi. Il y a papi, je n'aurais pas vu, il y a papi. Vous avez vu 4, tout ça qui va malade. 4. Ils sont 4. Tout ça qui va. Maman a fait ça qui déjà, on est les coups. Na chombo kaka yaki. Ndela udia kokate ko. Ezali kaka intervention la vie ou la mort. Comme malade ezali ko bela. So ezaki ya voie normale ya nzambe na docteur wana mundele nga accompagne pour ça ko ezapena na bato abika na maladie mais loko ezaki maladie mo ya kindoke koti famille bazali ko zela ba bénéficier alors oui ko atike bango lopango ya famille lopango ya famille papa tika to nga ba boutique batike bango batike na bomengo donc babengani na mwasi oyo bazata na souci ya les sons makilaire Dadi te babengani na Dadi oyo mwasi mwana Dadi eboso bakobengani te na mbana oyo bamama bango bakufa tout bachasser bango libanda est-ce que famille ya bongo waza famille te donc famille nde basali projet na bango bale Dadi na bango biso kaka nde tosouffre donc bango moko nde bato banéglige ye po mbongo nyonso to bazoti na maboko na bango bato bakoki kosala makambo wana mais tocomprendre te bazwi mbongo Dadi mon gars na compte na écoute batika koyeba ngo tali bazuka na mbongo bapesi kwa sa matin baki ko fungula compte on baki fungula compte familial mais pas les enfants pas les femmes et vous comprendre que non bloqué compte bah faut le compte bloqué pendant 3 mois et puis ce qui est grave
bokenda kotika mutu na morgue na yebi te so balandela to balandela te otalaki corps ya dadi boye nakokaki kotala te me ntango baotombola forme kaka ndenge boganga na likolo kuna bolongola dada azopanza na deja na kingo awa esalaki mema sombo na nzoto mali donc na ndenge balongolaki corps na ye bato bakati na kopesa bonheur ya fleur po abandaki deja kobeba bongo ezalaka te bafamille na biso mpe avant to bamisa batéâtre tozalaki bandeko na bino tozalaki bana na bino baboboti biso po tovanda mamino toliaka ensemble eloko nini yango ekomi boye bokomi te ya mabe na biso mpo anini tofingama ebele biso batatéâtre towana eloko te toza bapauvre tozokufa mpe ka pauvre mais bokomi kowela mo eloko ya moke moto akotikela ata bana na ye bafamille na biso mpe tozala juste te soki esali mekeli yo basali yango na yo famille na nga basali yango na yo est ce que bana no bakosepela botie bana wana wapi botie mwasi na minute oyo mwasi adadi aza epai ya Delta Force na bana mibale ya mikolo bana mosusu ya mike baza pa Belgique kadi tukatana est-ce que eza bien na famille ya bongo est-ce que famille wana mpena bozomela mai bozokota mpe na butu bokangi miso est-ce que dadi akobimela bino te otunamino pourquoi vous avez fait ça tout soki tomi na tapis rouge obaki wana likama moto te tokobengaka mpe besprit na minute oyo dadi akomi déjà esprit na ye eza place oyo ezali tokobengango mpe akenda korejoindre kotuna famille na bango qu'est-ce qu'il y a bobominga mais botika ta bana bakozwa souffle de vie comment bongo lokola bakisi bakomi bachane fiso babali babenga bafamille ya papa to baya bango balobi babimisi bango na ndako te kobengana bango me balingi kaka baprotege bango mpo bakulu na bakoki kokotela bango na nsima mpo na matanga mpona nini bakulu mpo ndenge bamonaki la première dame maman Denise Tshisekedi atindaki contribution bamonaki arrivé ya mama Nima mama Olive Lembe Kabila oyo ayaki na biloko mpo na bango selon bango mpo nayebi ke mama Olive a toujours l'habitude ya osala bongo oka likambo eza pa ya artiste dans le bon ou dans le malheur asala yango atindaki prida ya kobatela la veuve wana eza mensonge eza mama mingi oyo nyonso mpe osali lifutu eza pa nzambe nga na kojuge te parce que naza mpe ka humaine okwa bino le corps est faible mais tosali mabe boluka famille ya dadi o famille ya dadi eza bana na ye na mwasi na ye bino komi famille ya dadi large famille ya dadi soki famille ya dadi ce sont ses enfants alors boluka botia kimia owe akenda ata azongaka mpe na nsima mwana epuis mwana mosusu maladi makasi na kalembelembe quel cœur epuis dimanche bokenda église botiaka mpe dile botiaka mpe offrande oyozala nzambe nini okangi mpe nyonso osambela mawa kozanga koyeba nzambe asolo en tout cas mawa fato esalaki pasi esalaki mawa nzambe kaka azwa mama nzomama asalaki yakoka kosala ti azalaki na ngale makolo ti basalaki opération mama ni mama moto asalaki mawa mwana nyonso mwana kolobela yango moko dadi mwana lobango eza te mpo monoko ekangami déjà sikoyo biso nde tokolobela bato po neti ngai epela na aboye en tout cas bobetaka maboko soki bomoni bobe en tout cas mama Olive nzambe abatela ye esalanga bien makasi mama Olive so baobenga wana poto mama Olive en tout cas tolandaki ye tolanda maternel nde mama Olive azwi na hôpital akenda wana tolandaki ye donc moto abongo yaya na ngai ata kuta yango babombaka malamu na kati ya ebale bambisi bavanda kinya te omona bambisi banomata balobi mpo nini il faut vérité ebima vérité babomba yango te neti vérité en face donc merci na mama Olive Lembe Kabila mama nzo mama motema boboto na ngai nasali nze momo ya baluba mama Oliva mama boboto mama Oliva mama ya bana mwasi ya Kabila Maman Maria. Donc, non, mais si tu n'as pas studio. Ah, franchement, là, on est à FK Télévision avec Maman Epela. Nous avons même moto ya maman. Maman Epela, groupe na yo, to kena au monde, kena ma solo groupe. To éviter groupe ya Maman Epela. Et Koufa, to ezaka par vie. Groupe Golden, Yanzambe, Maman Epela, moto Koufa Tezali. Donc, vu que Maman Epela, zaka 4 jours convalescente, ma groupe fait la convalescente. Bana bako travailler te manque ya maman. Mais bientôt là, maman qui est déjà dans le temps de la fin. Pour Oliva Sali pour nanga maman zo maman. Alors on a mis sur qui malade dans zoto. Oh maladie, oh sida, oh typhoïde, oh ni examen général.
donc azongisi ngai sikoyo epela oyo azalaka na mpira bakuba epela oyo azalaka boxeur oyo boyebi ya boxeur wana azala obeta makofi donc amoni azongisi avec toute la force. En tout cas toko boomona mpenza Golden en marche et puis en course so oza na nzela mafa yebela mpo ntango nayaka nayaka mpenza na force ya otoblende donc otoblende ntango ekoya ye moyebake okosegrase to okozala api groupe Golden epesi bino ntambosa groupe Golden eza déjà na ba 10 ans na ye azala déjà donc ane aeposé aza calme oza déjà toza déjà na nzela mama epela basi ya baartiste basi bafemme artiste nyonso basangani basali association afar association de femmes artistes naomona ondire mama epela aza na kati te yo oza femme artiste te non naza mais lelo oyo naokaki le 7 falaki afar ebima kosala baœuvre na ye parce que faut to encourager basi nde batongaka batali ke moninga na bango mwasi akufaki mama visa balingi bahonore tombe na ye mami epelaki ete c'est juste ka mpona maladi to ozwi tempe non juste mpona maladi epuis mpona aza kozela yo ya osala na émission bango bakesala kuna to tosaka mosala moko après awa dokutana lobi le 8 comprendre biso nyonso tu bafemme comédien tokoki ete po yo mpe fa okete ye mpo oza fano yo pokite parce que ozo osalaka oyo eza mosala yango ya bamama et surtout que toza na mwa ya bamama donc mwa oyo natombeli yango mpona mama Olive Lembe donc eza mpena mwa moko ya bénédiction ya mapamboli ya prospérité ya santé kitoko bato nyonso to oyo kosunga na vie place bazali na mwa oyo basala losambo mpona yo ke nzambe abombaka kotango nyonso na nsima mobizo ameshi. Ah oui, tozokende vers la fin mama epela bato baoyeba te soki rayema ezapela lobela bango nono naki epela mpo omona mafoko nde ezaki epela mosusu bayebaka te bayeba mpena kele toyambi epela po nga kutu nasala erreur bato bayebanga na deux face biso baza oyebanga kaka mama epela wana mama wana mais bato bakomomonanga boya moko bamonaka mpe bochichi bamona Georgie esalaka bango mabe mpo mama epela aza toujours en place donc je suis là je suis vraiment posé parce que j'ai pris la médicament grâce à maman Olive Lembe Kabila. Je suis toujours avec vous et vous allez toujours me s'attirer. Tu vois comment je vous aime beaucoup, je vous aime tous. Et ça, ça somme qu'on a zoli na yemba yango. Mikolo na zampe na fidèle pour na zalaka na boss moko retraite. Moko na banda ko yembelaka. Donc au sanjolaka. Pour balobi ya bandi ko na biso église katolika bi au sanjolami, au pambolami. Et ça maman Olive Lembe. Laissez Olive travailler et gérer. Il est aussi comme tous les hommes du monde entier. T'as Olive va s'en grâce. Namona ba femme ya monde entier. Ya monde je vous dis, ya monde ba yaka na Bukavu. La 3e journée mondiale wana ya ba femme. Basi ba utaka ba monde ebele ba yaka. Ça na lié pour na tellement liboso maman na joaka solidarité avec les femmes du monde entier. Mais tous en mois de la femme. Tu peux maman Olive va souhaiter biso solidarité pour na ba maman nyonso. Moi ils ont la dépassage, ils ont maman ko bloqué. OK. Ah oui, balandi ya FK télévision pour comprendre maman epela ochichi balobi mama epela to mo bino bomoni ye boye. Mais biso ba oto mona ki fato epela komaki elle a vraiment raison ya oloba nyonso azoloba babi bolamu babomba yango te mwinda babomba yango na sambesa te po epela kaka donc aza na raison ya koloba ya kokumisa po awuti na liwa miomu wana soki bomonaki yango ebele balingai baganga na mawa ya nzambe à travers mama Olive Lembe Kabila lelo toye bomoninga na wuti bandal na yeti awa kolanda mama epela na kati ya ndako na ye je suis chez mama epela donc bomoni en bonne santé bomwa na afongami te bopesa ye moi 2 semaines ya convalescence c'est la bonne sentir que azongi penda ndenga azalaki ya sachet ka ndenga otoloba au mot de la fin mama epela baninga pe bautaki poto bayaki matanga na éviter ceux qui peut baïba que yo posaki sérieusement malade neti apofiré nzeli parfait de bonne odeur yekutaza mutu na ya depuis chic choc zikurazawa metampinga zawa sami mokili et puis vieux siatoul
na habité aussi occasion ya kokuta na bango parce que yo ko beli makasi est-ce que ba ko rendre visite to ba yebi neti bon ba yebi po ba malade na biso bo mama te ba yebi mais na mon visite na bango te na mon visite na bango te beto zai na bango matanga peut-être bazana na attente tant ba ko tant ba yo tala ngai à profiter nze parfait de bonne odeur na yebi que non ozali surtout meta kuna mona kala kuna mona no ka bien makasi na mona ki bon kana matanga si atul donc nzamba suna ça va 8 ans ata la prochaine ba otala tali lo mamu liva sai mamu liva vraiment makamozo sala yango lezo sala biso pena mutema dukudu mutema dukudu po osalanga mama na surprise na tuna obotama na mama nini et puis ozana mutema nini est-ce que mutema na eza ndé moko na biso to ya eza na ba nord kati non mamu liva nazaki surpris na matanga kululu na mona maxi bundo ouais et puis les hommes na te na sutra boy na tabo o te kana butu a te matanga na le moyen o te ka mama nzo mama ngadi de mama penado alosa ba surprise do bilengi moko boy wana passe aujourd'hui la mozo kamo en tout cas maman livre umela c'est qu'on a na loko mona bomba ki pour na 4 émissions ka pour na maman livre faut à mon nango et ça les bien est surprise moi ya comédie moi ya ka mon est bon na matanga mais vous identifier ba on et ça là bien. Et comme ça là est bien, tout ce qui est vers la fin, avant tout le monde la surprise a été là. Je dis un grand merci à Balandignon sur la FK Télévision, merci à ma conseil, merci à ma critique, Nabino, Torobongi, Samalembe, Malembe, Loko, Ezalaka parfait, Ezalaka Ténion, Sobabongi, Sakaka, merci Natinaka, Bongo Mote Maya, Papa Teddy Kayoka, merci à Maître Guy Chinois, Mote Maya, Maman Sandrine Boluku, merci à Maître Mpinga, Maman Najou, bon séjour à Kinshasa, sans oublier Nadine Lumaya, Durand Makaya, Hervé Aurore le Majestique, merci à Bainyo Sobalinga Kangai, Gisèle Yamamoto Cappuccino, Babi Motema ya Gisèle Yamamoto Cappuccino le Boga, musicien ya propre, merci Nabino Nyoso Mama Epela. Moi, Libanga avant surprise na yo et ça. Non, surprise, Libanga oui après. Bon, toujours c'est la surprise, il y a maman Epela, à l'obi surprise nae, et ça pour la maman Olive Lembe Kabila, la mola mounio soit salié, à l'inga ça la surprise. Donc, toujours c'est la surprise, il y a maman Epela et Kota la kata, ça n'était pas mon coup. Non, oui, c'est surprise. Ok, caméraman, ceux qui ont vu qu'on formule la biso, toujours la surprise, il y a maman Epela. Voilà. Ah oui. Donc surprise à maman Pelekoti bino mo bozo mona to ebite badanga bazala bakaka to ndenge nini fongola to repesa ye micro asa la surprise na ye aloba o abongisi pona mama Abulanga do tangi mbongo na poto mone wo akabati poto mone na sakose wo Harobina kulana na ndakote na kulana pena 15 mebiru habulanga ndako mina zandu lokola pe bisa kitabu kitete kana soma koka nanga namela hakomande koka bayeri koka hakamati ngoga ya koka apesi habandi kutanga mbongo tabu abulanga babandi kutanga mbongo tata moko ya buhidi azaraki wana haza kuta habulanga ndo tangi mbongo na poto mone wo tata moko ya buhidi azaraki wana haza kuta habulanga na kamati mbondo na sakosie wo tata moko ya buyiba zalaki wana aza kuta kala mingi te bisa kitamba habulanga mite tikala wole la bisi habulanga na wole bisi bonne siasa mabe habulanga na zwa kitite habulanga na teremi debu wana mtu aka wana tata wana buyibi halandi habulanga ndo Hatelier fenêtre na sakosi hakamati portemone ya bulangando hakiti na porta liboso kaka linya tati sabo biru ya basuda na litera itapone tata wana tata linya sakana boy elandia lisusu irepasser tangu repasser tata wana bato mutakufe bato baye tuyo kaka ambulance za kuyabuna poli wana nzukande ambulance ya mama ulivilembe kabila euti kozwa mama epela na hôpital pa ya papa la biso ya liloba prophète Konde isa kukende na yena asiji tumeka
ambulance itemi mama Olive Lembe kiti ebuka batamuta kukufa balokote muntu wana batena ambulance ya mama Olive Lembe tukomina asiji batiki mama Epela bisu tuleki na muntu wana tukuma kaka na hôpital bwe babengi docteur yaka technique docteur aye nini muntu docteur bani karikiri technique akiri Zama kaka tata wana kata mutema bafira baposhi ya tata wana babimisi carte d'identité batangi habulangando afanda kana barabara kibati bon yo aide infirmier kende kupesa sango pa ya madame na ye uyibisa ye habulangando ile muri bakamati aide infirmier akepa mwasi habulangando wana bulangando na 12h akitina kitambo Vinomo buiba burangando, soit utema demasia, laissez passer priorité. Burangando azakuya. Adakomye pa ya 15e. Vinomo buibi 15e de bayambaka. Habulangando la ukota le bizu, non c'est zirong bo. Habulangando afandi. Lukula pe mwasa bulangando atikaka, mama boke, mama sanga, mwa nini. Habulangando commande siri commande. Mama na ban. Abulanganda commandé, allié, batounie facture. Ah, maman n'a pas facture combien? Non, c'est lié. Naomeli. Et ça y kaka 500 zaï. Abulanganda c'est une facture. Maman n'a pas na sakos. Ba PC sakos à tarité. À côté sur le beau, à tarité. Habani na ale, tina retour. Et le côté. Oh, quelle bonne chance. Habulanga na tiabo batia yi fenêtre habulanga ndo alembi habulanga ndo kawo bon pesi situation mama na bana sikoyo ba yinga bongo tukusala ndenge nini mabe ubelanga tika pe sikoyo ba yinga bongo tukusani sikoyo ba ndako akosuka ndenge nini habulanga ndo 17h halali pongi wana na ba 15h wana Aide infirmière comme pas ya mosi habulanga ndo ça veut dire habula lusine Hakuti mwasa kuranga za kututa pondu. Omona wapi loboko ebunga monoko papa. Kwanga kabetalo seba bibilo mutambo Citoyenne abula lusidu. Mubali na yo akufi. Siko babu. Siko akufa. Siko akufi. Na babunga balo. Citoyenne Olive Lembe kabine. Dès que vous avez mon ami suboye, tous à mort vivant, tout coufité, tout coufaki mais tout sécuit, tous à bisubisat. Bibari batikari. Si comme bibari wala lukula batikari, il faut toujours transport, tout que nous sommes bango. Ah oui. C'est une surprise pour maman Olive Lembe Kabila de la part de maman Epela. Maman Epela, tout le monde y a une chose matin où il y a danga, tu éviter surprise na biso aza acteur. To eza ndenge nini expliquer na mon qui par rapport à surprise na yo. Donc surprise na nga acteur Didier Tobolin wazo représenter Danga na Congo. Ezali ba nostalgie, eza ba comédien ou ba sala di théâtre. Donc bango ba sala ki nde biso to komi na bileng o to komi na lelo mais le quoi bango ba za souster yene mutatika li donc remplacer les gars pour bango ba kinga bité et ça li pe kala mamu li vango na ba eva on a dit que soka moni sous image à Danga na ndi ye za na fanatique ba théâtre pour ça un mot sur mamu li va na biso so te mamu li va après moi ba tina théâtre linga bango mi on va tina ça surprise o on a dit que maman nzo mama assez comme que place ali assez pe la pour et ça toujours ba oh ils aiment la Congo banana est toujours. Ah oui, banana est toujours te éviter. Là je veux me lever na me kakoto na 2 à 3 questions na acteur na biso papa bonjour. Bonjour maman. Te éviter d'offrir non na yo kombo na yo oh maman na papa babote la yo ezanani. Na kumuna nga babenga ganga Didier Tobolin alias Abulangando Murumba Danga nyoso misatu ngai. Didier Tobolin, le bandit théâtre wapi, oyeka ko se retrouver mbala moko na Didier Tobolin, to ozaki na groupe mole, kaki to za na groupe moko zalaka. Te mama, nazali comédien oyo naza bien formé. Donc tant naza kuluba boye, na wuta na groupe benga Tumawo. C'est-à-dire vous avez oza umona ba Bram, oza umona ba Komandangi, oza umona ba Barnabé, oza umona ba Mbuta Bombasi. Tant na longwe kuna na Tumawo,
na qu'est-ce que vous comptez na mizotu wela wela ici kana za ku evre ici ka bata ku former nga ici kana kuma danga donc il naza comédien tout à fait comédien na banda comédie na âge ya 11 ans jusque là je continue avec la comédie. Ah ouais, tokozwa temps ya koyamba Didier Tobole na FK télévision na 100% vérité lelo vraiment tozalaki mingi na mama epela oyo bafani na ye ba déclaraki moi 2-3 mots et puis moi liloba na ba nyonso bazolanda yo tuza kusenga boyi oyo tuzungisi isa le trio d'Asufa tuza misatu mama tubetaka biloko na bango tubinaka biloko na bango tubetaka pe oya bisu moko nakanisi batu bazalaki na matanga ya kesona me repose pe Dadidi Kambala bamunaki biso ndenge tusakanaki tubetaki kuni zalaki ya kusakana te donc tubetaka betaka tuza kubeta beta déjà donc suku za na pousse na biso le trio kumuna pasité suku bengi mama te ubengi mama ipela te ukubenga biso tukuya tukusbina tukusakana tukusala te ya te mama bilongo ya badanga iso ngi susu te mama oh bon boyiko yo muza kutinda yo kari yo muza kulala yo bubota bana boni. Ah oui, pesa numéro ya contact na yo mbangu comme ça bato yo basala ka ba fête ba nini bazaka na ba nostalgie wana ba eba ko contacter yo moko. Soki buza na pousser la biso bukubenga biso na numéro oyo babengaka 090 33 81 864 naza kubandira pona bato bayuka ka bien te kuyuka nga 090 33 81 864 wana soki bubengi bukuzwa biso tuza orchestre mubimba tuza kusala nyoso uyu batrio basalaka pe tubakisi pe uya biso moko soki ubiangi biso ukuzala décité ukusepera. Ah oui, merci à toi de la surprise au maman epela asali biso pasali mama Olive Lembe maman epela to kobi vers la fin émission na biso dans le mois de la femme moi liloba pona basi nyonso ya monde entier basi nyonso ya Congo basi nyonso ya ba pays nyonso ba pays voisins tout moi si en général mama epela mokonzi ya ba mama balobi nzambe ya ba mama okoki koloba nini pona ba mama ya monde entier. Pour na ba maman monde entier nzambe ya pamboli biso tokomi na moi oyo ezali mwana biso ba mama ezali biso ba mama tozala ba nzambe ya se après nzambe za mama za nzambe donc biso ba mama batosimbi libota biso ba mama tosimbi tozala bongo tant tozosenga bolingo eza bolingo topesa epa papa yango pesa na bana tozosenga bolingo oyo eza sans intérêt donc olingi na moninga na oyo na ngambo na mbanda na yo mpona bolingo wana yango nde kosala lokumu biso ya mama eza kaka mpona mwa te biso toza depuis le monde ebanda tozalaka bamama tozala na bavaleur mama Olive Lembe Kabila mama nzo mama merci alobaka solidarité avec toutes les femmes du monde entier donc message oyo nazwi yango kaka na maloba mama Olive mpona kotransmettre solidarité avec toutes les femmes du monde entier nzambe apambola biso nzambe abatela biso balobi tozali ba 9e bête après le crapaud epa nzambe biso nde tozali na mokonzi makasi po biso bato tozolakisa mwana tozolakisa mwana papa tozopesa mwana kolia tozopesa mwana tia kokola tia kokoma mokolo toujours mama yango moni mwana mobali so abeti libaku alobaka papa ete alobaka mama bongo ya moko mwasi sobeti obengana mama e mpona kolakisaka mama aza base logistique ya makambo oyo lobi ata fatuka yembe so osali jip ya rande koya donc jip ya rande veut dire mama donc bamama tozala na bolingo tolinga bana na biso tolinga bandeko na biso tolinga bato nyonso tolonga motema mabe totika bavia songisongi totika bavia kindumba totika bavia koyiba totika bavia koyingana ya kobomisa bato kokabolisa bato en tout cas bamama ya 2020 tozala exemple comme maman Olive Lembe Kabila mama nzo mama azali aza mwasi moko à suivre parce que aza na ba bonnes œuvres ana ba bonne donc tala na yoka esengo moko mkonangaki na kati kayembe na lia pombe natali ba pombo na lia na victoire wenza ba pam po ona lia kuna neza pombe donc pombe olia mine ekota te et puis sucré ozoka mona na fraîcheur et uti na ni maboko oyo ekitaka na mabele elesaka bamabota nzambe akataka. Et alors merci Belina maman Olive Lembe pour
na pire bakuba papi texte azali koloba loboko epesaka ezalaka toujours likolo ya loboko oyo ezwaka nzambe akokata loboko wana te mama toza bana na yo ndenge olingaka biso baoyo neti ngai mpela témoignage vivant ya mama Olive Lembe na olemba te kotémoigne mpona kombo na yo surtout mpona bolamu na yo en tout cas na kondima nzambe ayoka yango mbala ebele parceke osali oyo mama moko te na kongo atikala kosala yango mama moko te apensa nango mama nanga kuta kote naza mabele ayebi te katiri na mayede ya miango nayebi mpo otikali kosala nsima na ya te seke soki mama nanga azalaki na bomoi kasi ndenge atandaki kuta laini na prince po anga aza na plein de joie. En tout cas, merci maman Olive Lembe. Na oloba oyo po naza en vie. So na kufaki ni batika ko ba na simanga. Autant mieux que ngai mo na prononcer les bienfaits ya maman Olive Lembe Kabila. Wa sali po nga en tout cas akosala ngo po na bato mosusu ko na yo kanga na kala maman Olive côté la biso likambo maman Olive tala la biso likambo maman Olive yaka maman Olive kenda ki bisika nyo sotwana. Bato nyo so akutana maman Olive bazwa solution. Aza ko la passoire. So tu mai eleka so pesi problème de solution. Merci Belina maman Olive Lembe Kabila mama nzo mama babi okolemba te po yo pena oumia na fosi ba pena nzeta pango ko pe mukolo zo tamba. Bonjour les enfants. Est-ce que vous êtes toujours là? Na français non. Ah oui, merci beaucoup, merci vraiment. Bonne fête na ba basi nyonso na ba mama nyonso ya monde entier, Europe, Asie, Amérique, Afrique, Océanie, basi nyonso. Et ba mama to confondre journée mondiale ya basité na mama kamusu to ba mama belé ba bima bala pona mukola le 8 mars, le ba mama belé basali makambo eza na tina te ngai nazaki na studio. Nga na olinga ko ta studio pona mba mo banze mwana kwisala bien. Les 8 mars na minuit chérie, mama tolotaka tolata panye po pantale silelenge komo senga liputa yo kindumbe futi mawambonga liputo zwaki te pona nini pasi ya boye yo mama. Donc eza pasi pona yo mama donc koke ko déborder te pona liputa maputa na ono lataka ba dimanche église lata na o ozanoka belle ndongo zalaka soki papa zuite ko ba promité zala humble po o ya zuite nzamba opesa ile o ya zuite nzamba opesa ita opesa batu so le panier circuit le panier circuit na moni fiston dinanga zo l'acception de to chité to comme na souka merci à toi fiston dinanga ozaki na sima caméra là je salue ma fille Sibel Kayembe star en devenir mwana ya tata na ye donc bana les oiseaux rares nyasa bambote na bino bambote na groupe cours de grand la fraternité baignon ça balinga maman fa je vous ligne tellement le bal la liboté malali beauté maman Fatem Miami Gabana bambote na yo merveille mokoko fils à maman fa Herman Kasongo bambote na bino omokoko onokoko la viali mwana maman bambote na bino mutete la moko azawa azo bongisa kaka biso to biso bapaya donc tout le monde a une émission ya balasima. Bonne fête na ba maman nyonso bonne fête à maman Olive Lembe la première dame honoraire maman ya bane ebele bonne fête na cabinet Mobimba ya maman là je vois maman Angèle je vois Dafeza je vois Sylvie Bongo je vois maman Chantal et vos ebelo bonne fête na bino bonne fête à artiste nyonso à phare Mobimba association de femmes artistes bonne fête na bino ba fan puis ya maman fa ya poto ba et tout batala ka FK na bo batala raté bo s'abonner to ba ki to pesi devoir mututu on a s'abonner te à s'abonner bisous bye.